Musantu alola na ye kutatola bikamwa yawe ya salilinga etumboli masanjoli epusenga na yembela Yesu Nzambe oya motema nangaye nazana raison ya koyembela yo bande kobo ya kotale bikamwa yawe ya sali bande kobo ya komonye olamu yawe ya sali ekobisinga biyemba yemba biganga ganga bibina bina Mbote bakinois une fois de plus na pesibino matondi toza awa na cabinet ya Maman Julie Amba, mais précisément na émission au-delà de tout soupçon, au-delà de tout soupçon aujourd'hui lelo boko yoka surprise nini Maman Julie a yelibino. Sans plus tarder na pesi déjà maloba Maman Mbote boni au-delà de tout soupçon azana esengo makasi ya koyamba yo lelo toyeba surprise nini oyeli ba malade na yo oyo osanaka oyo tretaka awa na mboka ya Kinshasa, pas seulement na Kinshasa mais na RDC mobimba kotala pena ba pays voisins na biso. Merci papa, nazana malade ebele nazo salisa. Bandana na présentation batu ba msusu ba yebi yote. Oh batu msusu ba yebi ngate ngai kongo na ngai Maman Julie Amba. Mukolo émission ya au-delà de tout ça. Très bien. Soki batu ba yokaka ngai libanda mboka na RDC ba intérieur na Maman Julie ngai mama na salisaka na bakisi na direct oyo ya mboka na biso. Yango na yeli bino bakisi epona moni vraiment bulu ekeza na mboka na biso. Tokomi kokufa ezalaki liboso moi moto zobela alobia na kena poto na kende kozwa traitement sikoyo bino moko bozoyoka na poto eyindi bato poto be bakomi kokima bazoya na Congo sikoyo tokokende wapi eza bozala na discernement poko yeba bakisi oyo tozozwa batonga wana na bacomplement bazosala yango na banzete sikoyo biso bakolo nzete tozo néglige yango mpona nini yango na lobi vraiment total lokola basi ya mboka na cheli bino exemple wana na émission oyo nasalaki bazotambola makolongo bayebi ata prix ya sous-vêtement te azozwa zemi wana akolatela yamba soki ya mabe soki ya malamu ye aza kuna te bule ezobeta ake bilanga ake kosala azondi aboti mwana ata mosusu okuti alali na kiteni moko ya itoko na ndako ya mabele mwana wana na tongo bakayata bakasi abitabi babimisi libanda na tongo na basizere po bapesa ekombo utali mwana wana pe akomi kotambola azonguluma aza pe bata mosusu izotopolele bazosokolema ya pamba bakole mafuta mbila omoi mwana wana koli kasi yo moto ozoprotege mwana wana na couverture bapoudre ya bien basavoi ya bien omoi mwana wana aye kokufa mpona nini tozozanga makambo mosusu bana mike toza na bakasa moko oyo tozobenga na mboka na biso dikambaki oyo bamama babandi kotongola nani lelo bana basi ya lelo na bamama na bajeune fille kobanda bayebi makambo ya lupoto yango batongolaka bana lisusu te mwana akomi kosala fièvre na hôpital fièvre typhoïde basala mwana moto opération o basala mwana opération ya RNI sikoyo biloko wana na mboka eza te bandeko ya biso aza na maladi oyo
traité nazo yebise bino yango kasi lelo mingi na kolobela makambo ya mabota surtout mabota parce que bato ebele mikolo bazolela lelo nazo salisa malade ya cancer oyo ya libele, cancer ya col na sorte ya nyonso ya libele na sorte cancer nyonso ata na mutu ata wapi nazo traité yango. Nazo traité maladie ya tumeur ya cerveau, tumeur ya cœur. Nazo salisa prostate ozana sonde te na ko salisa. Nazo salisa maladie ya anticorps fatigué. Nazo salisa maladie ya cirrhose des foie. Nazo salisa maladie ya rein. Nazo salisa hernie discale. Maladie oyo incurable o boyoka kasoni mpona koloba yango wana nazo salisa yango. Naza na bakisi nango. Kisi na ngai ebandi kokende na poto ekomi mikolo oyo bulu yeke mpona nini makambo akotya na pose bakisi ebele ezobela. Eza na maladi mosusu okolala na ndoto ozomona yo oza na kati ya bife omoni oza na kati ya banguma tozobenga yango eza envoûtement. Mosusu alali amoni akomi na mwasi na butu abali na mite. Mosusu alali amoni aza na mobali kasi abali na mite. Biloko wana tozobenga yango envoûtement, tozosalisa yango. Bon, ozo traité na envoûtement. Nazo traité yango papa. Wana dana bakisa bukoko ou bien na losambo. Eza na kisa bukoko toza na losambo po mosala na ngana lobi na bana na prière, asisa na prière. OK. Eza ko salisa bana nzambe. Ah OK, sawa. Wana nazo salisa biloko wana. Mutu aza na makwanza na soto. Azo mi kwanza akoti ba hôpitaux ya ndenge na ndenge solution ezate. Nazo salisa. Suki ezo kata na mutu. Syphilis nazo salisa. Hernie na sorte na nyonso. Evimbi eza na kati na marque nyonso nazo salisa. Hémorroïde nazo salisa na ngona sorte na nyonso. Estomac mutu mususu aza na estomac eumeli azui traitement malamu te akomi na problème ya cœur ya azokufaka naza na estomac azokufaka naza soko ye oconsulter ye otali akomi na problème ya cœur motema evimbi nazo salisa. Estomac na sorte nyonso ata akomi kobimisa mai ya vin nazo salisa. Anis bato mosusu baza na maladi ya lobi mama jigi kotelema pasi kofanda pasi mokongo nazokokata kotelema mingi te nasala mouvement surtout mpona bato bavanda na babiro mingi mokongo eloko wana nsima efungwamaka nsima na biso ezalaka lokola beton ezalaka boye soki efungwami mopepe ya kati epesaka force ekomi kobima eloko ya liboso okokoma na baanticorps fatigué. Anticorps ekokoma fatigué ntango ezokoma bongo okokota na bafaiblesse sexuelle. Pour faiblesse sexuelle les la maladie. Ils ont na maladie où il y a bandagi liboso négligence. Sikoyo yango yo komemela na faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle wana ekoya komemela yo sikoyo na nzela ya prostate. Pona nini okokoma na ba infection. Tango simefungwami, tango ozokota toilette, mbezo bima, okozwa batango somutu mususu akoti na toilette, azana ba infection na yo okoti. Tango nye wana ezokita na kivu mai wana bata mususu ekobeto na sima ozo infection ya mutu wana yango mone yekomena mutu na ba prostate mutu komi na problème ya prostate yango nazo salisa maladi wana omona maladi ya woke nazo salisa yango 30 minutes ata balobi ewumeli OK de maladi nini 3 mois tozo benga yango na chuluba chunsukusuku. Ah OK yango wana nazo salisa yango 30 minutes. Ceux qui voyaient na mutu ndenge nazoloba ba anticorps fatigué wana mutu tango azobela makasi lokola papa oya ye na consulter pona benye ofirime ye omoni mopepa ya zolo ekomi kotikala na kati ezo bima lisuli banda te omoni akomi kosala boye po mopepe bima boye ya yezo sala pona nini ezozonga na kati yango omoni makasi moye ya mutu atelema ezate asimba mutu asimba eloko yango tozobenga anticorps fatigué. Omoni mutu wana na koloba te ba chauffelenga mai ya moto ba chela ngai mungu mboma misatu na sengi matiti na ngai na kamuli mutu wana na ye kosala kisi ya komele na pesi afandi 30 minutes na tuni ya bebi naza na changement nazo kandenge na bandiko yoka wana te pona nini tozosala mopepe bande kobima na zolo
ndenge mopepe na biso nyonso ebima na maladi makasi mopepe wana ebimaka te yango nazosalisa bamaladi wana maladi nyonso to oyo natangi na oyo natangi te bato bazobima bato fina na mino azosalisa eza infection ya mino oyo cataracte ebimi na miso eza ba infection ya miso yango ezobimisa babiloko wana nazosalisa tofine ezobima na matoi yango omoni soki nazosalisa basi ya kobota nasengaka mobali na mwasi baya po soki nasalisi mwasi aye kozwa zemi mobali azwi kisi ya infection te ntango bakobota mwana okomona mwana yakomi miso rouge ata mosusu omoni baboti mwana mosusu eloko ebimi na litama omoni baboti mwana mosusu omoni loboko oyo ekatani eza te infection ekatanaka biloko wana mpona nini eza maladi moko eza na chaleur makasi koleka na moto yango esalaka babiloko wana yango omoni nazoyebisa bato nalobi te lokola lelo nazolobela makambo ya mabota basi oyo mabala ezokufa oyo lokola mama wana nakeye kotala mwana na hôpital libala ya eboso ekufaki mobali alokolaki alliance mpo azobota te basali 5 ans na libala mabota eza te ntango ayaki epa na ngai nayebisaki enolobi nakutu shikole oyo eloko ezobotisa eza kole eza monoko te eza lisu te eza litoi te eza kole ntango natushaki kole na ye nakutaki kole na ye ezalaki ya komata nayebisaki malobi mama na façon oyo okomata te mpo mobali na yo azokitela kole na yo oza likolo ye aza na se soki nakitisi kole okobota mwana mwasi okobota mwana mobali mama Julie nakei nazwi mobali mosusu yango apesinga mbongo oyo na ye mpo mobali wana ayebisi ngai ye mpe aboti te aza na pusana botele basi nyonso afandi na bango baboti te ntango sikoyo mama wana ayaki na mbongo nasalisaki ye nalobi kende okutana na mobali na ye azwi zemi mama Julie zemi ekolembe pasi zemi ezalaka maladi na nzoto maladi ekosile soko oboti te lelo motu mpasi makolo mpasi liso mpasi ye mokongo ezalaka ka bongo bato oyo baboti bayebi makambo wana ntango nakendaki napesi mama wana kisi nalobi kisi oyo eza ya kolia oyo ya kolia basalaka boye azwi zemi ntango zemi na ye ekokisaki 8 mois abandi kopesa ekisi ya kofongola ko lelo omoni basi bakende kobota basala césarienne basi mboka basalaka bango césarienne te bazosala bango césarienne te baoyo bayebi makambo ya kosalela nakende na hôpital docteur akoyebisa ngai pédiatre akoyebisa ngai mpona likambo ya mwana biloko wana basi mboka bayebi bapédiatre te bayebi badocteur te yango mama wana nabandi kolandela ye nazolandela zemi na ye nalobi mama azwa kisi oyo esalela boye ntango tokokisaki 9 mois apesaki ekisi oyo mwasi aliaka po mwana aningana na libumu salite ebanda kolungwa na libumu po babotaka bana mosusu omoni biloko ekangikangi ye na nzoto bana aza na kisi ya kopesa mwasi alie asokoli mwana na libumu biloko wana eye kobima na makila salite ezobima wana apesi mama wana kisi ntango alie kisi wana douleur ya koboti ebandi akomi na hôpital aboti facile basali césarienne te basali césarienne te mwana 2 cm oboye lokolo bamususu bawumeleka wana bakowumele na biloko wana te tosalela bamatiti na biso toliaka epinare toliaka pondu toliaka matembele kasi ndenge nini mpona kosalela bakasi oyo eza ya nzete tele salele yango moto azoloba te ngai na kosalela yango te ngai na mesani kosalela bacomprime bacomprime ekobotisa yo te surtout ya mikolo eza susu makasi te lelo toza na basi ebele baza baekomi lokola bakisi bazosala biso mikolo ya bafleur ya bacitron ya baorange ya banini bakongole bafongole miso bakongole bafongola misu wana eza appel ya mama Julie atalisi bino d'abord bamaladi oyo atretaka na kati ya cabinet na ye mais lelo tozolobela mingi kobota ya bana basi nde boyebi komi problème surtout na kina awa na Congo kobota ekomi mwa compliqué okeboye miyom okeboye oyo aza na bakiste okeboye eza boye nyonso wana eza problème. C'est pourquoi lelo mama Julie azoyebisa bino ke boya epa na ye azweli bino déjà solution. Mama Julie nalingi opesa nanu mo adresse na numéro ya téléphone na ebite soki moto aza na posa na yo akobengo nde nini akomona yo api parce que kini eza monene naza na komina ya Lingwala
naza na Trump 221C wana okuta mama Julie soko komi na croisement mushitaka benga ngai na telefone okozwa ngai numéro na ngai okomona yango na se docteur assez à émission na ngai soko okuti na YouTube na WhatsApp na Facebook okuta numéro na ngai nyonso na internet okutuna ngai mituna oyo ozana hôpital na ngai ezaka place moko na Chouap 221C. Ozana babisika mususu. Nazana bisika mususu te na fongole na hôpital te nazana souci ya gouvernement à soutenir les gars. Nazana poste ya papa Okonzi Félix Chulo à soutenir les gars na maman Denise. Nazana poste ya papa sanga makoki to tonga ekolo na biso ya ba traditionnel. Yango to tonga hôpital na biso. Bato pe baba na kokota na hôpital na biso baba na kozwa traitement. Ngai pe nazana souci ya bapesa nga ba malade incurable oyo nazotango po nasalisa bango na te mama Julie azoloba makambo solo po nazoloba makambo ya kobota nazana bato ebele nazana journaliste wona bandi ko travailler na ye ayebi bisika azali aba azosambela na église moko songolo na lingi kotanga yango te lelo azana bana mibale nasalisa ki ayaki pa na ngai mama Julie Pierre Leleki la sali boye nazana bato ebele baboti baboti na mboko na sina la kisi ba image na bango kala lelo image oyo nazo la kiso yo eza ya sika ya bebe oyo ya sana hospital ya mama na yo babifinga ki mwasi ekomba azobota te awa toza na centre maman Julie Amba tozomona mama moko aza liboso na biso yango tozopose question ya koyeba mama bonjour. Bonjour yaya. Kombo na yo nani pe eloko nini ememi wana na centre na biso? Kombo na ngai mama Angèle ememi na centre ya mama Julie eza na problème ya kobota na problème nazalaki nango nasalaki premier mariage kufinga oyo likambo ya kobota mobala boyi ngai ndina kolanda mama nali kolanda mama na tv ndenge azopesa émission na yaki mama salisinga to mama Julie salisinga kaka na sanza moko wana ndenge akenda concevoir lelo na bandi bongo ozomona ngai awa na misu na bino ya nzambe asali na kidoko masuka. Naza sûr que bino nyonso bomoni maman Angèle akoya lisusu kopresente biso bebe oyo nzambe na biso apesi ye bino nyonso bokomona. Donc maman Julie azosala misala na ye eza lokuta te azosala misala ya solo elongo na nzambe. Merci beaucoup maman Angèle tozela yo elongo na bebe. Merci nzambe na bomo nzambe na mzia omanje la tumisami mingi mpona problème ya maroka nzambe na bomo nzambe na mzia yesu masi yankulene papa olakisi nzambe okotosala nzambe sikona se papa ofesima bali tukupesoli yesu yango nalobaka mosala na biso mokonzela bakonzi yesu masi yankulene tobanaka na priere naturel otosalisa bana na yo omonaki kolele ya mama Angèle yabaleki mbala liboso mbala ya mibale ntango yaki ya bimima Julie nakosala nini tala bina ngai aza na posa kobota bayebisaki mama Angèle mama okobota po sala abotaki ana abotaki yo mpe okobota po elo mama Angèle mwana ya mbwaya baboti basalaka leyete me desina mwana nzambe ndenge tobongisaka ozokaba ye na maboko ya nzambe nzambe abatela ye nzambe pouvoir ya kolia ya kolata ezanga te pa baboti mpe ntango akokola akopusana na
âge pour abandakela sinzamba pour voir les sous tikino akokola na nyonso ezala maboko ya nzambe ndoki moko te azwa accès na vie ya mwana milimo mabezo accès na vie ya mwana te ezala coutume ya famille ezala balien famille eloko moko te ezwa contrôle na vie ya mwana otobondeli au nom de Jésus nzamba lola nzamba ekokabasha elove oyo alalaka te alobaka te ezali yo nzambe papa biso kokabisha es na maboko na yo nzambe yo nde batela yo nzamba lola kolo nabandi kobanga esalaka soni kasi nzambe soki apesaka mbala moko apesaka defa te yango ozala na kondima mwana oyo azala mosali ya nzambe nayebi sikoyo priere kozala makasi mpo na nini obele mpe mokolo ya losambo oke losambo olekisi mwana nzela ya losambo okopekisi bisika ya bana moko bazosakana bayokaka baboti na bango te mimi te mpo na nini eza nzambe moto apesaki yo mwana eza ngai te mopesi eza yesu oyo epesi mwana oyo akisi nzela ya losambo lokola yo mama na ye osambelaka lokola papa na ye asambelaka ndenge nzambe afungoli nzela boye esili makambo ya kobotekanga na lisusu eza te ngai nayebisaka moto nyonso nzambe ezala liboso ya bikolo nyonso mosala nasalaka ngai nazolakisa nzela nzambe nayebi eloko mosusu te ntango ayiki na hôpital na ngai eske okoti ngai naza na baceremonie tobandi na priere mokolo ya liboso ntango sosilisi nazwi matiti na lipite mama aziela asalela biloko yango oyo olambi olie oyo osali boye nzambe akosunga yo omona eloko mosusu te eloko tozobana nango eza priere eloko tozosilisa nango eza priere biso toza bana nzambe kosalisa ya bana nzambe oyo moto abangaka o mama prophétesse o mama pasteur o ngai naza boye yaka kosalisa na biso eza ya bana nzambe okoyoka mosala tozosala priere eza na kati biso tozosambela tolobi nzambe asala nzambe na biso asalaka mpo ye atelemaka moto asoka lelo ye atelema moto asoka mpo na mama angele na papa yango wana nolobi continue na priere kobomba yo moko te yebisa balinga mosusu baza na mpasi ya bongo te yaka moninga otenake kozwa lobiku ya oyo yango moni moto mosusu alobi mobulongi ya boye ngai na libala mpo nazobote te yango nafandi ndenge naza boye naza na bisika ya kokende te nzambe na biso atelemaka moto asoka bamagile yamba azobenga yo nalobi batémoignage ya oyo bapreuve yango oyo bino bato bolobi 45 ans 50 ans 60 ans tala lelo naza na hôpital naye komema mwana babotaki elobi na poko epa mama nje aye pa na ngai azolela azolongola bilamba alobi mama na suki ngai nalobi te place mayele na biso esukaka ya nzambe ebandaka awo eza intervention ya nzambe nzambe ye moto azopesa mabota yo koloba te ngai nazobota te mama ministre mama député oza libanda poka oza na RDC oza na intérieur mama Julie amba ngai oyo ndenge nazoloba ndenge nazosala nazobikisa kofanda te bamaladi nyonso ekerabe oyo ya ndenge na ndenge nyonso lobi te ngai balongoli ngai trompe moko etikali trompe moko na kobote okubota kosalisa ya bana nzambe kobanga eza lisusu te na 2022 mapamboli na mapamboli eza vraiment bikamo ya nzambe oyo eza bikamo ya nzambe oyo beza bikamo ya nzambe kotuna ye te kotungisa ye te soki ozolinga luka ngai oya kokota ngai tozobanda na yo priere tobandi na yo priere tosilisi nazwi na biso mama zo oyo salela boye mpasi ngai esali nini esili na 2022 soki yo olali nayebi omoni mama Julie yamba te kosalisa ya bana nzambe. Merci maman, félicitations. Merci papa, vraiment. Merci Nzambe Angela et maman Nzambe ça et non vraiment. Merci Nzambe, merci.
Donc il y a qui peut comme malade et pas maman Julie. Bana boso ekufinga ina lata ivoire na lata alliance bana boyinga kapu na mama obuta mais tant na kolanda mama na TV na moni mama na yaki mama asalisenga na yaki na zolila mais tu bandaki na mama na prière apesi na banzete makasa lelo bébé yeyo na boteki elobi. En tout cas nzamba zo lokumu donc na ngolo nzambe na nosimbi maman osimbi mu bébé et puis na nzela ba soin ya mayele o nzamba pesi pa mama Julie Amba Olandi makambuto ayebisaki yo elelo yango mwana abotami siko lobani na bato badutaka nde bazoyoka mama Julie Amba boye bazodute bazoloba makambo lokuta leo toza na hôpital koyebisa bato wana nini bana basana koyebisa bango nini baya bameka ndenge nga na meka ekipe na moni nzambe parce que nga mpe nayaki nazolela na bandai mpe kodute mais lelo tala résultat na nga yango na ndimaki te pas même matin un mois mbama moko na concevoir. D'accord, merci. Maman Julie Amba, félicitations maman. Merci papa. Nous sommes les hommes en état que docteur. Ozo soigner biso na kisa boko, ozo soigner biso na banzete, na bamisisa. En tout cas, le lot moni résultat. Sentiment na yozanini. Pour bien le médecin, toi vous autres traiter biso vous élabor mon appel ba résultat ba malade dabino. Le lot que dans hôpital ku ta la moi sur bando robota tout ça d'ici na ngolo nzambe lelo moi na yo botami. Pour na yo moko mama Julie Amba ozo se sentir ndenge nini et puis ozo ba nini na bato yo badutaka na médecine na bino bi bato wana bazo dute wana ba komina ne pa na ngai te yango na lobi ba ya epa na ngai olisalisa ya bana nzambe yango na lobi président na biso mokonzi ya mboka na mama na biso mama Denise Kero a soutenir ngai na tongo hôpital ya mboka na biso ya RDC liboso ya nakene na bapeyi mususu na bamboka mususu batanga banzete na ngai baloka bapere bamashini tonikisa biloko oyo etambola na mboka mobimba eza kotombola mboka na biso naza na traitement nazosalisa sikoyo makoki eza te yango nazoloba baministre ya santé badepute banini bakunzi na biso boza na bongo vraiment ngai nalobi soutenir ngai eza lokumu na yo mpona koloba papa Kengandi asali boye totongi hôpital na biso tosali bilanga na biso totongi ata ministre na biso ya santé nalobi vraiment otala makambo oyo ekoluka monde mobimba ntango bino bozomona bobimisa mbongo boza nango totombola mboka na biso mpo bapaya bamboka mosusu babanda koya kozwa traitement epa na biso ya naturel epa mama Julie Amba. D'accord, félicitations maman Julie Amba, félicitations maman. En tout cas musala ya boye na kati mboka na biso eza na momeno to mona ya marque hotel nzamba komisa mazwa lobiko. En tout cas bato balandi biso toza vraiment na hôpital boko mona toza vraiment na hôpital maman na biso ayaki kozwa traitement pa maman Julie Amba et puis lelo yango ba résultat yo muto zomitungisama maman Julie Amba bazobenga ye tembe sukisa yo muto che tembe yaka tembe na yo isuka. En tout cas merci beaucoup. Merci. Moi suppose la na balé bota na libanda mwana moko bana bibale ata na bible moi c'est ko bazala raté ma belle nzamba pesi moi c'est za pona ko libuma pesa eza pona ko mbumba yo fandi olobite mama bilamba mama bichu un jour ozana no malamu tango sa jeune soko ko mipaka okoyeba valeur ya bana yango na bengo na de bien yo bare ke kangami olobinga na comme na ménopause 35 ans 40 ans, 45 ans, 50 ans, 52 ans, 53 ans, basi mususu bazobota. Babota ka oui. Yango ngana zo ibiso na lobi yaka soko za libandamo. Yaka na salisa. Soko za na RDC, soko za na intérieur. Bakisi na ngai zo kende partout. Na tindikisi na agence ya Vasilom. Na Kolezi, mokolo na ngo azui yango, lelo to solola ki na yaza mama prophétesse. Amati na ngomba akeko bondeli pona ngai. Ba Congolais boya kozwa traitement ya mboka na bino. Botika soni soko tika lina soni yo kufana maladi na yo nga mama Julie naza malamu naza na problème. En tout cas maman Julie na pesio matondi na tondio botondi parce que oya noli bien surtout en ce qui concerne ma boti ya basi est-ce que au traitaka pe mibali o babota kate parce que na yoki olobeli surtout kobota ya bana basi siko bana mibali bana mibali pe na traitaka bango
na traiter ka bango na maladie eloko libosi ya ko traiter mwana mobali pe na ko consulter ndenge na zo consulter mwasi po bango pe bazana problème ya ba éjaculation précoce bazana ba problème ya ba faiblesse sexuelle bonsu super force pe ya ki mobali ezate omoni mama Julie ngai kolemba vraiment eleki ba fatigue yango nazo yebisa ba papa na lobi ceux qui poto sala bien na mboka na biso ya RDC basi na mibali bo banda ko ya ata ozobela te loba nazo kende pa mama Julie na banda ko zwa traitement ya nettoyage pona 1 mois pona ko sokola mukongo na ngai ko sokola ba vendre na ngai pona makambo ya faiblesse sexuelle o anise fungwa ezala te ngana ibisibino soki nazo landelo na biloko wana moye ya obela mukongo ezate bozwa faiblesse sexuelle ezate okobotisa mwasi normal mwana kozala normal yo kozala normal négligence ya bandeko na biso eza ya nini osala comme ça le cameraman na biso moni ndenga telemi wana ndenga telemi nyonso wana azoyoka chaleur na zoto chaleur ezomata ba chaleur wana mutoki wana yango efungolaka sima ya mobali efungolaka sima ya mwasi yango nazoloba biloko omoni ndenga alati bilamba soka komi na ndako pona ba papa basalaka na ba bureau basalaka na ba entreprise soki bazotonga ba ingénieur bazosala misala ndako soko komi na ndako na yo muni oyo eza ndako na yo eloko liboso longoli bilamba oyo elataki journée mobima wana kota na bouche sokola mai ata zona nzala ya ndenge nini data mwa couper ya munene wana ko pesa bango déjà traitement ya utena zo pesa bango pona nini po omoni tango zo fanda na bilamba oyo décalé ekangi ye pantalon ekangi lokola ba pantalon ya dine ya kanga dadi oyo bazo la kolo muto azotoka mingi siko chaleur wana tango ezokoma na anise ezofungola anise place ba faiblesse sexuelle ezobanda yango wana yango nazopesa bango mwa tolimu te bayena nute po olongoli bilamba wana osokoli mayi olati mwa coupe ya munene olati mwa single ya munene ofandi musikoyo mupepe komi kokota na nzoto mpona nini omoni énergie oyo obungisaki wana motoki nyonso wana ezaka makili oyo eza ya nzoto yango ozobungisa yango omoni moye ya bapapa bazwa mabongo minene eza te basele nini eza te okomoni mosusu ndenge aza wana alalika bongo asokoli ata mali te sikoyo okei kosuba okei kosala basali te nyonso wana sikoyo tie yango yango omoni kokufa tozokufa yango wana nazoyebisa bango moto abatela nzoto na ye moto alengela nzoto na ye soki tozosalela biloko wana moye ya potopoto ekota na nzoto na biso eza te. Merci beaucoup. Je crois que ça déjà dans suka ya émission ya lelo na mama Julie oyoki apesi adresse apesi pe numéro yango na pesa na CA soki botali bien na CA ya écran na bino bomoni adresse yango na tokomi numéro ya téléphone pe yango na tokomi soki oza na posi soki oza intéressé soki ozobela ko hésiter te benga numéro yango na adresse pe yango na koma na cabinet ya mama Julie ozwa biko je crois eza maloba suka ya émission en tout cas botira la malamu nzamba batela bino tokutana mbala ya sima. Merci beaucoup mama Julie. Merci mama Julie. Musa Lola na ye kutatela bikamo yawe ya salinga etumboli masanjoli epusenga na yembela Yesu nzambe oyo ya motema ningaye nazana raison yako yembelaka yo bandeko boya kotale